Mokolo nayokaka otangi kaka nkombo ya Ernest, na okangisa yo. Démarche oyo nga nasalaka yango par amour. Na okangisa yo, balala wana masoko kuna, ozwa liboma. Amonaka place bakanganga maboko, bazoviangolanga na nsima, donc nga nazalaka pédé. Wana diffamation te. Mais Ferre mpe tomoni azodiembela Fally, c'est comme si silence absolu par rapport ya bainjure bamona neti grave. Kasi silence wana sikoyo kota bawarrior, nga na osepela nango, naomonake baza bafan oyo base soumettaka na décision ya leader na bango. Balakisa sikoyo ke bafotaka bato na bango mpo lobi ekóma te oyo akosaka. Otanga bakokende Afrima, bakie mpe na baningani bacongolais, ekóma te oyo akorompaki. Omoni sikoyo place tozongi ya chacun sa manière de faire les choses. Donc Fally ayebi place basololaka, bino boyebi te. Parce que ntango bokombanake boyebi te, il faut être derrière lui. Bolandi boyeba, eza mabe te. Na kati oyo te, vite fait, Manick de John aza responsable, aza mama mokolo, aza na espérance ya bino osala, mais ye azwi chéri na ye oyo aza na ye. Comment fait-il yo ko olobaki oui, aza camarade ya Prince, mobali ya Manick? Akomi kobima na Yang, après akomi kobima na R9. Sikoyo so nalobi mare makambo tu wana osala wana, babenga yango kindumba. Est ce que nafingi ye? Ntango atangaka nkombo ya babi ya R nyonso, R9 ayokaka teke batangelaka nkombo ya mbanda kufa, rien. Nkombo ya babi epema, parce que Manika azalaka émission nyonso omona aleli babia, aleli babia encore. R9 aye na asira olela esu nkombo ya babia te. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyebake eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe, mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalle ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Misunga batraitaka mpe cataracte, yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga santé sikali. Tala, na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Ana oloba Christian Bosembe, omoni Manike, bakanga ye. Basala nini? Bakanga ye, bakanga ye, akende kasho. Ye bapropos oyo azotraite yanga neti badifamation. Lelo so nalobi bana ya Manike baotanga te, nalobi mabe. Ana na Tom bake na classe te, classe depuis ezonga. Jusque là no bake classe te. Si oyo azolekana na te, azolela makambo oyo eza injuste. Bana Manike batangaka. Oh, bake classe te, bazongi classe te. Nanu nde babandi te. Tunanga na yo, ebelaki yango wapi? Oyebeli yango wapi? Na Vivendit. Libumu esala nini? Ebotabota bana elemba. Ana Jonathan, ana Prince, ana Ana, ana Tom, mère de quatre enfants, akolata eloko libumu libanda. Et puis soki otali bango nde bazosembrassane, okomona mena ye bato ya mitu bien te nde. Bato ya mitu nini? Bato ya mitu bien te baosakana. Long jambe, nga na obangelo. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko. Yango oyo restaurant Chez Frank Putu FM, eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM, babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba balive mpenza, baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Frank Putu. FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganize anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant chez Franck Poutou FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba soko organize ba manifestation na yo awa ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant chez Franck Poutou FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10h ngingo ti na X temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Émilie Zola, 95 870 Benzone. Mpo na réservation okoki kobenga na numero ya telefone oyo: plus 33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant chez Franck Poutou FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na akei ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant chez Franck Poutou, ekeye ezongi wow. Et voilà, merci mesdames et messieurs, bienvenue sur votre chaîne Fimbu na Fimbu News. Je suis là, Amiral Chama, le king de la presse. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, l'actualité reste l'actualité. L'artiste Fally Ipupa ce 25 novembre, Paris, La Défense Arena, et le 8 décembre au Wembley. Le rendez-vous est attendu à Paris et à Londres parce que vous le savez, l'artiste a travaillé toujours au four et au moulin et au vent chuté de C à Manick de John Otomoni, comment il a fait une émission, il a parlé, ma vidéo, il y a mutakalisation, il y a M. Christian Bosembe, autre selon avec notre invité, vous le savez, de longues jambes, autrement dit, M. le colonel Oyazalaki, proche, il y a Manick de John Tosolona, et Bani Nezoleka. On a suivi une émission aussi, Manick de John, il a parlé à Kokangisa, de longues jambes, ceux qui a continué kotanga kombo ya mobali na ye, chéri na ye oyo baza na ye mikolo. Je dis un grand merci à notre équipe oyo etenenga compagnie. Merci beaucoup à vous, Amos Mbaya de la caméra, de travailler en collaboration avec Stani Ushia. Merci pour na musala kitoko. Merci aussi à Whisky Ushia, de travailler au four et au moulin, aza na machine na montage, aza na réalisation. Merci à Ken Piana et Pito Makizembe pour la confiance. Nous sommes là toujours pour travailler. Et de un grand merci à vous, mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemplaire à suivre dans quelques jours. À retour à Kinshasa, inauguration ya boutique d'habillement exemplaire à suivre sur Wouleri, croisement avenue de l'hôpital en diagonale na Ngwasuma Boya wana le 23, inauguration pe tokofongola mbala moko achat ya bilamba ya ba pièces ya collection ya sika chez boutique exemplaire à suivre. Je dis encore merci aussi à vous, monsieur Apo Kassanji, à Kotalanga depuis Anvers. Merci à vous, Iguette Boula, la femme sublime à Kotalanga depuis Paris. Je suis avec mon invité, Amos Mbayo Soko Fongolanga, large, tu es ce grand chroniqueur analyste de longues jambes, c'est avec de longues jambes, tu es Nini, Ezoleka, entre ye na mère na ye, Manick de John. Là, je dis bonjour, de longues jambes. Ouais, bonjour Amiral Chamala, bonjour aussi na batu tout bolanda biso partout à travers le monde. Très ravi. Ya koyeba ke baza ebele, c'est-à-dire abonnez-vous, partagez, likez, commentez aussi et ça la bien. Merci déjà. Na vie nanga Ken Piana Makizembe, ndenge kaka nayebisaka yo, on se sent mieux chez soi. Ya oyo eza pena palais na nga. Palais na yo. Fimbu. Voilà. Oyo tozala awa, to evra, vie apesa makambo ndenge apesa, esala kitoko. Et puis merci à Yawili Moucheni déjà aza na Kinshasa, Gentil Kasongo Bourgeois mon vieux. Merci na honorable Justin Mompolo, mon président Christian Mukutia, pourquoi pas dire merci à Gloire Sabo, Amade Motema ya Glody Mavungu, Vungule, moi c'est Zanga Nduta, et puis merci na boutique d'habillement MHLMB na Bandal, na Willery Resto Bar na Avenue Londala, numéro 17, et puis merci na Planète de Bonheur Avenue Victoire A8 en face à la maison communale à Kalamu, Type Boka na mon ex préféré, oyo ba immortalisé na et pas Patrick Beckham l'œil de l'homme, et puis merci Naya Bruno Lubika Mbongo propre, donc très ravi et on en a plateau. Et voilà, merci mesdames et messieurs, il est là, celui de longue jambe, autrement dit, monsieur le colonel, donc Ebi, monsieur autant pour nous, mon Manick de John, nous le voyons ensemble parce que Tobi qui est né, a travaillé dans Tokos officiel, la Manick de John, Tobi, comment bazalaki comme famille, et enfin le l'homme qui a traché chemin naé, tout son nom, Tobi, qui n'est pas avec mère naé de longue jambe, et mère naé plutôt Manick de John. Vite fait, nous avons la vidéo qui circulé Fally Ipupa na Paris la Défense Arena. À cette déjà vidéo qu'on a confirmé na batu na concert au monde entier. Et nous allons ce 25 novembre à Paris la Défense Arena. Pour la vidéo oyo, et nous allons donner tant qu'un chroniqueur. Ouais, ça un plaisir parce que na lobaka ba artiste congolais nyonso. Partout où bakendaka so ba sala exploit, biso oyo toza presse, il faut tozala derrière bango. Très bien. Le drapeau ezo zala flotter kuna ezo zala drapeau congolais. Donc ça veut dire en tant que patriote, en tant que congolais, je dis bravo à l'artiste, continuez toujours. Ya ko promouvoir culture ya mboka na Congo, pourquoi pas ya kosala promotion ya concert oyo eza attendu le 25 novembre, oyo ozala na Arena Paris La Défense. Ozala bien. Donc na invité déjà Bacongolais tout oyo baza de partout, basold out wana esalama, salama, salama mpona kosoutenir artiste congolais oyo eza Fally Ipupa. Et voilà, merci. Donc, j'aime te vendre un mokie na dossier ya concert ya Fally Ipupa à Paris La Défense Arena, c'est 25 novembre na kati ya Paris. Comment vous avez trouvé concert oyo? Concert oyo ebandaki na promotion nango depuis plus une année avant, mais lelo autrement okende déjà vers tokoma novembre, totikali na 2 mois et demi si je me trompe pas. Comment vous sentez Europe en général ndenge bazozela concert oyo? Bon, je pense que concert ya artiste Fally Ipupa eza attendu parce que ba appel nde tosolana na bato ya poto. Soki mpena bokomi na suka ou na katikati ya lisolo, aoyebisa oke topréparé, topeye bilamba parce que artiste Fally akozala na Paris awa na France. Donc je pense que communauté congolaise baza mobilisé mpona kosoutenir artiste oyo aza ya mboka na bango. Omoi nauti oyebisa yo, ngai nazalaka pour baartiste so baosala guerre loyale. Loyale, ça veut dire guerre na bango esuka na musique. Yo beta disque, ngai nabeta disque, yo lakisa calendrier, ngai nalakisa calendrier, c'est ça qu'on appelle loyauté. Mais soki guerre ezokoma déloyale na sens ke oyo tozomona na baTV, oyo ezozala déplorable au sein ya bandeko na biso mosusu oyo bazozala derrière baartiste, à l'occurrence ya oyo baosala fierité mpe ya mboka, kotiaka bango bacroc-en-jambe nde tolobaka, kotia bapeau de banane mpo basieta, ekozala vraiment bénéfique te mpo na culture congolaise. Donc j'aime tozalaka na dossier wana. Tout on a remarqué ces derniers temps, il y a beaucoup des artistes congolais soki basengi salle na Europe, c'est comme si ezosimbaka te. Raison combattant, raison kotala parcours ya artiste wana oyo nyonso asali na année pour que aza na capacité ya kozwa salle. Mais on a remarqué Fally azozwa basalle yango na facilité. Par là, qu'est-ce que tu peux dire na artiste ou c'est quoi les problèmes oyo ezoleka par rapport ke aoza na facilité ya bapesaka ye basalle oyo baartiste mosusu bazoboya kopesa bango bagrande salle? Nde tozomona le roi de la forêt azwaki salle ya 6000 place, mais bapesi ye ya 2500. Qu'est-ce qui se passe na dossier oyo? Tant qu'il y a un chroniqueur pour réfléchir, bato baotalo de partout. Bon, je dirais na courte durée mpona réfléchir autour ya question tuninga, omoni, naloba yango trop, chacun a sa manière de faire les choses. Et puis chacun a son bureau, chacun a son entourage. Ça veut dire entourage ya Fally ekozala ya Ferre te, ekozala ya roi de la forêt te, ekozala ya qui que ce soit te. Donc ça veut dire Fally Ipupa a un bureau oyo batravaillaka na manière na bango, baza na manière oyo bakotisaka balettre na bango nde tomonaka ezalaka accepté. Ozo comprendre? Très bien. Ça veut dire baartiste mosusu mpe baza na bureau na bango. Soki ezosala ke baartiste misusu baosala bademande ya basalle eke basalle wana ezokoaccepte te, baartiste bapreste wana yango nauti oyebisa yo, chacun a sa manière de faire les choses. Peut-être manière ya Fally Ipupa oyo azosalela, soki baartiste mosusu bacomprendre ke manière oyo Fally azosalela earrachaka bacontrat, manière oyo Fally azosalela arrachaka basalle ya kobeta, ekozala manière mpe oyo bandeko na ye bakocourir derrière ye mpona kolanda procédure wana mpo ezala mpe bénéfique un jour mpona bango, eza mabe te. Et voilà, merci mesdames et messieurs, le rendez-vous est celle le 25 novembre, Paris, la Défense Arena et le oui au Wembley, concert en Angleterre, le concert de l'artiste Fally Ipupa. Vite fait, le long jambe, nous sommes à Kinshasa, toyebi comment ndeko na biso musicien Celeo Scram apesi impression, c'est comme si ça marche pas avec l'artiste Fally Ipupa. Mais tout le monde a vidéo à Celeo, on a été Wisti, a la vidéo oyo, Celeo Scram il a fait une vidéo, il a parlé Fally abima na kati ya distraction ya Gauthier Sei, aza na ba deux grands événements ezosalama de quelques jours na kati ya Paris na Angleterre. Eh mon frère Efanzo, Fally, tu as deux concerts d'ici fin de l'année. Et tu te mêles dans des distractions. Il y a ba journaliste, ba chroniqueur, il y a musique ya Congo, na il y a politique ya Congo. Faut faire attention, il faut faire noyer yo. Éviter, éviter babiloko wana. Bango mpona intérêt, lobi bakopostule, bazwi yo garde-fou na bango ou bouclier na bango. Bango mpona baYouTube na bango, bazwi bino neti bakotisa mbongo na bango. Ampleur oyo ezokende, oza na événement ya monene. Soki oyoki toli, oyoki; soki oyoki te, oyoki te. Naye koloba, nakomaki lobi nana okende sala sport kote na nga awa na 83 et puis voilà. Donc là nafandi na nga awa. Na balabala neti boulevard. Nazopesa toli oyo akoyoka ayoki. Po namoni distraction ekomi kokende ezozonga. Bozonga na derby ya ndule. Bozonga na derby ya ndule. Ekosala bino bien. Ba journaliste wana o Gauthier, o Manix, oyo ba ba pro songolo, ba pro pakala, baotya mama na distraction. Bayebi ke ba election ezoya, bazomema bino na distraction. Faut faire très très attention. Cop na biso eza musique. Omoni ba joueur ya Simba, mokonzi ya mboka ayambi bango avant na suka ya match. Mais bino ba musiciens congolais toujours kaka dans des buzoba. Et puis na ba ba, ba, ba mikolo oyo baosala ba interview na ba Belgique oyo bakutaka makambo oyo o Gauthier na nani Gauthier na nana hey. Musique ya Congo okoki kokweyisa yango te. Efanzo timba na 1 timba na 1 voilà. Kotala Celeo Scram kosala video wana, lecture nini ozosala na video ya Celeo wana? Est ce que ezali Celeo alingi a profiter toujours na actualité ndenge aluka toujours koza accaparer na ba événements ya Fally to alobi yango avec un cœur que Fally a éviter peut-être eloko moko eko profiter na sima dossier ya Gauthier Sey? Bon, moi je pense que Fally Ipupa na Celeo so olandi au fond oyo bawelelaka, on ne sait pas, parce que moi et toi tomona place Fally na Celeo baswana te. Donc ça veut dire eza ba guerre oyo ezalaka ba fan ya tel na ba fan ya l'autre nde esalaka ba divergence wana, esalaka ke ba artiste baza na bango pour rien par rapport ya ba guerre oyo tomonaka. Omoni, nauti oyebisa yo eloko moko na question moko otuna nga awa, faut tosalaka ba guerre loyale. Ça veut dire au-delà ya nyonso, Celeo Scram aza ndeko ya artiste Fally Ipupa. Aza na ndeko na ye ya Bandal, aza ndeko na ye oyo bakola place moko, parce que il y a des secrets ou il y a des histoires oyo Celeo na Fally bapasa so bafandi bazobeta yango, o comprend maintenant que bazalaka ba frères. Mais eza kaka diversité ya musique ndenge ezalaka, guerre moko oyo eza loyale nde esalaka bongo. Moi je pense Celeo Scram a fait message oyo asali wana avec tout son cœur. Ça veut dire à comprendre que ndeko na ye oyo ya comprenaka, parce que lelo oyo so bazwi mbeli bapesi Celeo aboma Fally, naza sûr te osala yango. Oza sûr? Naza sûr te ke osala. Quelle langue jambe? Mais c'est son frère, papa. Bayemba na ye orthotanasite. Ndeko na ye. Donc ça veut dire Fally Ipupa po apesa artiste featuring toyebi na Congo ezaka facile te. Mais tango apesa ngo Celeo parce que apportaka ye na cœur. Celeo Scram lelo oyo akolinga te derby ya musique ya Congo ndenge ezalaka, Fally Ipupa azala écarté. Non, c'est pour cela azo interpeller ndeko na ye oyo selon Celeo azomona azolinga amikotisa na makambo eza nango bénéfique te par rapport ya carrière musicale na ye. C'est pour cela asali vidéo mpona kolakisa ndeko na ye artiste Fally Ipupa ke malgré ba divergence, malgré ba guerre, malgré tout, tu resteras toujours mon frère et nazo compatir na yo na bon sens. C'est un peu ça. Na kati Bato balongola voilà. ba équivoque wana so nini, non, ce n'est pas ça. De longue jambe na kati yo te, okoloba nini na bato bazoloba Celeo alingi kaka a profiter. Ces derniers temps tellement amoni ke aza pe na actualité, Te, eza alingi profiter. a s'accaparer vite fait na Te, eza profiter. Eza profiter. Et puis ce que eza profiter, eza problème te. A profiter pas ndeko ne congolais. A profiter pas ivoirien te. A profiter pas sénégalais te. Nde baloba la charité bien ordonnée commence par soi-même. Très bien. La profit bien ordonné commence par votre artiste ya mboka na yo. Très bien. Et ça ma bête, ça veut dire il profite par rapport ya ndeko na ye artiste congolais. A profiter pas Youssou nani, Youssou Ndour te. De longue jambe. A profiter pas Davido te. Mieux vaut que tu apro-, nde, nde, nga na yebisaka vieux na nga Willy Musheni, maître fois. Na yebisaka ye vieux, so nasengi yo mbongo te, nasenga nani? Joao Santos, bien Sassou. Non, faut nasenga yo parce que oza patron ya mboka na ngai. Ozo comprendre? Donc c'est un peu ça. C'est Léon a Fally Ipupa, baza bandeko. Oyo divergence ya musique ndeka kabula. Bon, mais au fond, baza vraiment ba frère. Et voilà, merci mesdames et messieurs, je dis un grand merci à vous, une grande dame à Kotalanga depuis Paris, Huguette Boula, la femme sublime, on a à Paris, merci pour notre soutien, nous sommes là avec notre invité, notre colonel de longue jambe, vite fait, on va parler question d'actualité, ils ont circulé, Mokile Ebio, au travail à la mère Nayo, Manick de John Oyo, c'est vraiment important au fan de l'homme parce que on va chuter dans le dossier Oyo. On a suivi une émission Manicky à Sali, à l'oubli de longue jambe qui est pas habité où est-ce qu'il y a vraiment l'Israël sur vidéo Oyo de Manick de John azo kebisa de longue jambe soko tangi sous combo ya chéri na ye okokota makala. Fandi 8 ans internet na sala succès kwa moi muke. Arrêtez de blaguer avec mon mari. Moto atanga sous combo mbana. Yo longue jambe sous kolon ko tangi combo R9, je te fous un procès au cul. Oh. Mukono yo kaka tangi ka combo R9. Nakokangisa yo, nakokangisa yo. Balala wana masoko kuna, ozwa liboma, bakanga oti bachaîne R9, aza neti yo te, il n'est pas de ton niveau. Attention, natikaki yo nde nayeba so osali émission so oza na tembe saka moko, tindelanga lien. Okole procès. Na otinde parquet, okemaka la diffamation. Ah bon. Il faut prouver injure publique. Abenga mobali nanga toxico. Wow. Ya mona place mobali nanga mela drogue, bafingi babi ya papa bana nanga toxico, alinga komisa wana mobali nanga. Yo so omeki na R9, na okangisa, nalesa yo, nalesa bana na yo, nasombela ba mwana okisi ke bana ngai oyebi etat l'esprit yo kutu oyebi nga bien. So na bino abetaka ba omona ndako na ndako wana ekweya mpo yo mode wa moto ya liboma, bakanga bachaîne, ocomprendre? Nzambe alakisa lipamboli na ngai, oyebi bere nalai naloti batie oyo na bapano ya Kinshasa ya yo, omona yango ekokisama. Nga na mvuluzi na mwana Nzambe, papa Herbi, merci beaucoup, Radio Message Vie. Nini ezoleka entre na love ya Manick de John? Yo akosakapare la rappele na bato jo ya Manick de John azalaka master ya Prince Babia, eza propre te. Nini ezoderange yo na bolingo ya mare na biso Manick de John na frère oyo baozala na ye? Eloko akoderange nga eza te. Premièrement, amiral Chamala, omoni moi basortie médiatique na ngai nasalaka yango. Je pense que bana ya Manike so baza bato ya normal, soki baza bato, parce que na prétendaka ondire bazaka su bato te, parce que démarche oyo ngai nasalaka, bazaka su bato te, parce que démarche na ngai, bango démarche na ngai bakoma ozwa yango dans le mauvais sens, alors que nasalaka yango mpo na aider famille na ye et puis artiste Prince Babia oyo aza mwana, fruit ya entraille na ye, si je peux dire comme ça. D'accord. Omoni lelo oyo so natuni yo, émission nini oyo olanda Manike na ebandeli to suka nango azoloba bato basabone na page ya Prince Babia ou bien bakende kotélécharge nzembo ya Prince Babia? Okoyebisa ngai eza te. Donc ça veut dire démarche oyo nga nasalaka yango par amour. Ke navandi bena na émission na nga, na audimat na nga, na makambo na nga, naoloba bato basabone na page ya Prince Babia oyo naliaka eloko te, oyo nazwaka eloko te, naliaka eloko te, nazwaka eloko te, nasalaka yango par souci et puis par amour, parce que azalaki petit frère to ndeko oyo nazwaka temps ya kopase babo moment na bango. Naloba yango et puis nakosese te koloba yango, famille ya Manike ekomaka on dirait deuxième famille na nga, parce que ma famille biologique ezali oyo bato tu bayebi ndenge eza, pour ne pas citer bakombo, mais famille ya Manike ekomaka deuxième famille na nga, parce que j'ai passé tout mon temps auprès ya famille ya Manike. Oza comprendre? Parce que biso nazomona ya un ça ne va pas na parcours ndenge mare azokende, ndenge mare basortie médiatique na ye ezozala raté, ezozala bénéfique te na carrière ya Prince Babia. Baretombe ya bainjure ya mare to ya basortie médiatique raté ezosala ke Prince Babia bato baconsomme ye bien te. Il faut naya naloba: mare, tika kosala makambo wana, to soutenir Prince Babia et puis voilà. Mais ce que démarche nga na osala, ondire bango baozongo na sens contraire, yango ezokomisanga. Na kati oyo te, vite fait, Manick de John aza responsable, aza mama mokolo, aza na espérance ya bino osala, mais ye azwi chéri na ye oyo aza na ye. Comment fait-il yo kolobaki oui, aza camarade ya Prince Babia, mobali ya Manick? Nga nakoki koloba te R9 aza camarade ya Prince Babia, je dis et je confirme. Mais l'amour n'a pas d'âge. Naza sûr te ke oyo naosala eza diffamation. Nalobi R9 aza camarade ya Prince Babia, abanda koya na Prince Babia na palais. Mare alula ye, bakoma kovivre na ye. Asala nini? Alula ye, bakoma kovivre na ye et puis R9 na maman basali si je m'abuse pas, ba 8 ans bien 9 ans ya relation amoureuse. Liboso mare abanda kobima na Océan Njanjo, akomi kobima na Yang, après akomi kobima na R9. Sikoso nalobi mare makambo tu wana osala wana babenga yango kindumba. Est ce que nafingi ye? Eza kofinga parce que ozoqualifie. Mwasi na bamibali ebele bongo. Eza parcours na ye nde motu nyonso aza na bapasse na ye, bato otangi bakomo aleka na bango, mais enfin maintenant aza na maso, aza na ye, c'est ça. Siko soki nalobi ke veuve azalaka mwasi oyo soki mobali na akufi azwa mobali mosusu te, mais ye esi azwa mobali mosusu, alongwa veuve. Ntango atangaka nkombo ya babi ya r nyonso, R9 ayokaka teke batangelaka ekoma mbanda kufa, rien, mbanda azalaka na esu te. Et puis Kisi Njor asepeli makasi, naza sir. Asepeli makasi nkombo ya Prince ya Babia epema, kombo ya Babia epema, parce que Maniki azalaka émission nyonso omona aleli Babia, aleli Babia. Encore R9 aye na asir alela esu kombo ya Babia te. Famille ya Babia pena bapemi. Kisi Njoka nakosi? Bopemi ti bapemi eno ezalaka Babia, Babia aosala basorti médiatique azolelalela. Nazoyeba te big boy bien bien bien. De longue jambe ozobanga te. Ozobanga te mani deja alobaki yo okota makala so otangi su kombo ya jo na ye. Ye moko ayebi ke mutu aza affaire na ye. Ye moko ayebi ke mutu aza affaire na ye aza moindre te par rapport na ye. Donc ça veut dire aza moindre te par rapport na ye parce que internet depuis ezala internet. Manike avant na batu oyo ta mosusu ngai kutu na ya nsima ya bato mosusu bavanda ye mais alobaki yanga na mon colonel. Donc ti apesanga grade wana ya mon colonel mpo ayebi ke naza soldat mbila ya makasi. Donc elle peut pas m'intimider na te baloba si tu si cite mon nom nako poursuivre ye ozosala eza diffamation. Ah, diffamation, ye kutu asala émission alobi amonaka place bakanganga maboko bazoviangola nga na nsima donc nga nazalaka pede wana diffamation te. Alobaki azwisa bana nanga batraitement abokola bana nanga akosa lokuta wana diffamation te. Diffamation elingi olakisa lokuta oyo azosala eza diffamation te. So ngai na ye so mena totalani boye nani fo akangisa moninga nga nde fo nakangisa ye. Yo nde fo kangisa. Nga nazo rappeler kaka John na ye wana aza toxique, amelaka biloko, aza toxique, amelaka biloko na ye. Manike mpe aza mutu ya babombe, bamela biloko na bango. Yo nalobi association na bango tellement de bato ya bombe basangani, napesi bango kombo Adrogco, association de drogueurs au Congo. Adrogco, association de drogueurs du Congo. Eza idée siko nasali nini? Association na bango bato ya drogue bazalaka na kombo te, nalukeli bango kombo, nasali mabe. Ozoyeba barisque oyo ozozwa. Eza risque ya métier. Eza risque ya métier. Eza risque ya métier. Ozo assumer. Nazo assumer, eza risque ya métier. Badrogueur tu baka na Congo baka na kombo te. So badrogueur tu ya Congo faut comprendre que association na bango ezalaka a Drogueco, association de drogueurs du Congo. Association de drogueurs du Congo. A Drogueco. Wana association bamanike na Jona. Bamanike ba Seanjanjo ebele baza ebele baebele. Vite fait, on a suivi une émission Manique de John azolobela Christian Bosembe atika makambo ya Gauthier Sey na Fally. Aza na ba vidéo na ye ya mutakala ekozala bientôt là en ligne. Comment trouver dossier? Nga na oloba Christian Bosembe, omoni Manike bakanga ye. Basala nini? Bakanga ye. Bakanga ye akende cachot. Tala, tu peux blaguer avec tout le monde, mais Christian Bosembe, c'est un père de famille. Voilà. Aza papa ya bana. Président aza na mwasi, aza sous président ya CSAC. Donc, ba journaliste ba dépendant na ye. D'accord. Toi, tu viens, tu prends ta place, tu commences à dire que tu as les mitakala de Christian Bosembe. Christian Bosembe, kanga ye. Hein? Kanga ye wasala eza diffamation. Kanga ye wasala eza diffamation. Eza diffamation. A diffamé na personnalité ya Christian Bosembe oyo aza moindre te. D'accord. Omoni lelo oyo ye ba propos oyo azo traité yanga neti ba diffamation. Lelo so nalobi bana ya Manike baotanga te nalobi mabe. Ana na tomba kena classe te, classe de prison ngeno bake. Jusque là no bake classe te. Si oya zo leka na te bazo lela makambo eza injuste. Bana Manike batangaka. Oh. Bake classe te, bazongi classe te. Nanu nde babandi te. Tunanga na yebelaki yango wapi? Oyebela yango wapi? Na Vivendi. Na Vivendi. Oyebela yango wapi? Na Vivendi. Nakobana ke bana Manike baotanga. Bongo Vivendi suma ba classe kuna. Kasi école nde Vivendi. Nakende ti na école. Bino bomosaka na makambo. Kasi école nde Vivendi. De longue jambe. Place nyonso bato bakenda na vérification eza Vivendi. Ah yo, ah ok, non na sens ya bongo. Te na sens ya bongo te, na sens normal. Et voilà, merci mesdames et messieurs. On va évoluer. Il est là notre invité, c'est lui, colonel de longue jambe, Azali Moko Oyo, Avanda na Manique de John Omo Kileyebi. Quand il dit ses propos, Azali libre ya kopesa ba point de vue vite fait. To fana tout un dossier ya Christian Bosembe Oyo. Est-ce que lui on voit les choses dans un moment où semaine où ba plainte c'est les belé na justice hein? On dirait ba série de plaintes et puis les 19 déjà za confrontation ya artiste hein? Et puis les 18 voilà. Na oki ba interpeller sous na SACEM, hein? Ba interpeller nani? Artiste Fally. Voilà nde toyoki yango mais ndenge toyoki po ba invitation moko ezo circuler, voilà. On ne sait pas si c'est certifié ou c'est pas encore certifié, mais je crois mayininga pamba te. Voilà. Artiste Fally, c'est notre artiste congolais. Voilà. On ne peut pas être derrière qu'on nuire artiste oyo aza ya mboka na biso. Moni, Voilà. na ota koloba on a début awa artiste Fally à faire flotter un drapeau ya Congo de partout akenda. D'accord. Idem avec d'autres artistes. Voilà. De Werrason, de Koffi Olomide, tous les artistes ya tendance confondus. Ça veut dire on ne peut pas être derrière mutu oyo azolinga anuire Fally et puis tovandi wana to applaudir Fally azala nuire. OK. Guerre wana oyo Fally amemaka na musique eza important. Très, très bien. Eza très important, trop important même. Mais je pense que tout cas, il y a mitema mabe. Voilà. Oyo balingaka koboma culture ya Congo, nde bazozala derrière. Mais nous, on est Bapatriote, toyebi ke artiste Fally Ipupa akozala arrêté te, akocontinue batournée na ye ndenge eza prévu. On va parler toujours de notre mère Manick de John, mesdames et messieurs. Tout le monde a Manick de John, Mikolo, trop sexy. Comment trouver mère na yo? Babia biema azolata eza ya âge na ye te, aosala balove trop de bisous, ezocorrespondre te na âge na ye, selon yo frère na yo. Sikoyo ntango naloba esu mare azobulisa, naloba mabe, mare akoma bulisa. Abusa nini? Aza na mobali na ye. Elamba mare alati eza ya Ana. Ngai nayebi elamba nani? Kala ya Ana. Ya mwana na ye. Eza elamba ya mwana ya mwasi Ana. Parce que mère ntango azwa elamba ana bise, soki babengaka libumu libanda, est ce que na âge ya Manike akotia pena mutolo libanda? Po libumu na ye deja ebotabota bana, elemba na libumu esala nini? Ebotabota bana, elemba. Ana Jonathan, ana Prince, ana Ana, ana Tom, mère de quatre enfants, akolata eloko libumu libanda? Libumu wana kuta eza nango goût. Eza nini? Eza goût. Wana eza dégoût. Libumu wana eza goût. Bongo eza goût nde nini ebimisa bana 4? Mais lèvre sensuelle. Lèvre nini? Sensuelle. Ah, Jacques Camera. Jacques Camera. Ah, biso tomona mère embrassé kitoko. Love. Eza caméra. Ah, caméra. Et puis soki otali bango nde bazosembrassane, okomona mena ye bato ya mitu bien te nde. Bato ya mitu nini? Bato ya mitu bien te baosakana. Long jambe nga na obangelo. Bozomona te. Bato baosala love na bango. Bozomona te leli mbanga wana. Nde kaka bato nyonso baliaka ti. Ah, bombanga eliama bongo. Eliama nde. Jo azolia mbanga ti na zolo. Obange bato ya mitu bien te baosakana. Alia mbanga ti na zolo. Ti awa yango oyo ayekola ngo na Chypre, auti oyekola ngo. Mon colonel. Mère atomboki mabe. Atomboki. Mawa na morgue. Mawa na nini? Mawa na morgue. Oloba mawa na morgue, souci na souci. Qui est derrière toi pour na affronter merde? Bavérité nango. Et puis moi, j'ai des vérités. So na bino étalé yango awa, nakoyinisa ye auprès ya batutu baamonake motu. Quelle vérité okoitale? Ya mabe, ya mabe makasi, ya mabe mpena makasi. So na bino etala yango ya faux makasi, bato bakoyina ye, bato bazala so bamoni ye bazape ye. Siko baje azoya nango wana o soki omeki oloba na kolobaka eloko moko na ndako no ekwei e ye bulenga Valdi. Abulo nani? Valdi. Ah, de longue jambe. Oh. Nga na obangela yo. Oyebaka te système ya Valdi wana ezalaka. Ezalaka ye. Wana totika makambo kala eleka, tobotola mosusu bamilimo ya bato. Kasi sikoyo bavérité bongo so na bandi obimisa omoi teke milimo ya bato eyolamuka. Donc tikanga nabimisa te mpona na deuxième bar. Et voilà, merci. Wana so nabeti yango epesi ye na dégoût ya émission. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Donc, tika biloko ko. Nazo so vérité nanga biloko moso na beti ye ekosisi mposa drogue, esisi ye na mposa TV. So batie caméra bo asiliki, mais nao temporiser, naozela ye soki aye lisusu na bapropos diffamatoire. Et voilà, merci mesdames et messieurs. Allez comprendre tout propos tenu dans cette émission. Ça n'engage que notre invité. Il est libre. Que moi. Donc il connaît la dame Manick de John. Quand il parle comme ça, c'est que Azana ba argument ba bref. Et puis vite fait, on va avec vous le 17 septembre. Oyo, remise des trophées Afrima Award, là où l'artiste Fally Ipupa va se prester. Un mot d'abord, la prestation à Fally Ipupa aux États-Unis, c'est le 17 septembre. Ouais, je pense pas que Azaïe Moro, il y a aussi d'autres artistes congolais, Bazali. Non, qu'on prester Zara Fally. Ah, qu'on prester Zara Fally. Voilà. Ouais, félicitations à un artiste et puis félicitations na batutu baza nominé. Ça veut dire de part et d'autre. Balakisa sikoyo ke bafotaka bato na bango mpo lobi ekoma te oyo akosaka. Otanga bakokende Afrima, bakie mpe na baningani bacongolais, ekoma te oyo akorompaki. Omoni sikoyo place tozongi ya chacun sa manière de faire les choses. Donc Fally ayebi place basololaka, bino boyebi te. Parce que ntango bokombanake boyebi te, il faut être derrière lui, bolandi boyeba eza mabe te. Et voilà, merci beaucoup de longue jambe. On va chuter bientôt avec vous. On va parler le 25 novembre. Fally Ipupa parler de Défense Arena, Ferre Gola, Sophie Hotel. Tozalaki na Kinshasa le 24 juin, concert ya Ferre Gola, Roga Roga abetaka na Braza, Didier Lacoste, municipal. Tomona bandeko na biso bagula basala baémission, bafinga Didier Lacoste, bafinga Roga Roga. Mais tomoni mpe Ferre Gola aye kobeta na date oyo Fally apesa kala, na date oyo baneti ya Fally, parce que c'est lui qui avait commencé. Mais jusque là tomona baorienté bakofinga Ferre Gola. Okoloba nini na ndenge bandeko na biso base comportaka le 24 juin à Kinshasa pour le concert de l'artiste Ferre Gola? Bon, moi je pense, nayebisaka yo, nga nazalaka pour so baartiste baosala guerre loyale. Ça veut dire nga naza na prétendaka naza grand artiste. Yo mpo prétendaka oza grand artiste. Voilà. Tia date oyo ngai natie ya concert, tokotala oyo ekozala rempli, c'est tout. Donc ça veut dire oyo bazosala wana ezo faire partir na miziki, eza miziki. Bawera na JB babeta kutu bafarafara place moko, donc eza miziki. Soki miziki esenga ezala bongo, il faut kotika yango ezala bongo. Mais tomona na to arugaruga na Lacoste, bafingaka barugaruga na Lacoste mpo bagaulois, mais cette fois-ci tomoni silence absolu, batrouve nde c'est normal. Comment tu peux dire ça? Bon, je pense que artiste Fally ayebisa déjà ba warrior na ye focus, silence, parce que silence eza force oyo ta mosusu moto azotia makelele akozala nango te. Donc je pense que bagarde silence wana mpo balakisa grandeur ndenge baprétendaka baza grand. Mais je pense que de l'autre côté mpe baza bafan oyo bazalaka derrière baartiste, basoutenaka bango, donc guerre ezala loyale et esala bien makasi. Ferre Gola aprometaki biso aposte na page le 24, le 25 novembre plutôt, aobeta na Bercy. À mon avis, changement ya date, parce que angasa lokwa libaya ti la Fally na Europe, mais comment on a échangé lisusu kaka na date yango aye na Afrique? Tu peux dire quoi? On a remarqué l'artiste Ferre Gola, c'est comme si akomi kozala trop clair, kolakisa na mokili ke ye mpena po asala affrontement na frère na ye Fally Ipupa aussi longtemps nde ezalaka auparavant. Okoloba nini na ndenge ezolakisa Ferre Gola azoluka vraiment akutana na Fally na date moko, même production oyo ekomi kolakisa ekomi kosala mwa mal? Bon, je disais, na règle j'ai nyonso exception ya lara. Tu peux prétendre ke osala eloko na date boye, mais circonstance epermettre te ke osala yango. Donc je pense que koloba déjà Ferre Gola azolakisa ke azalaka na guerre na Fally, normalement eza musique, ndeko nanga. Voilà. Musique ezalaka bongo. Mais atour na ye tomona bafingaka bandeko, non? Obi? Bafingaka bandeko Lacoste, bafingaka baroka, balakisa bango badiembela Ferre, mais Ferre mpe tomona azodiembela Fally. C'est comme si silence absolu par rapport ya bainjure bamona nde c'est grave. Kasi silence wana sikoyo kota bawarrior, nga na osepela nango, naomonake baza bafan oyo base soumettaka na décision ya leader na bango. Très bien. Donc focus ezalaka bongo, silence. Bien, Longue Jambe. Très bien. Et voilà, merci Longue Jambe. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Naïbi, que vous avez un rendez-vous et belé. Votre mot de la fin et bah, dédicace na va chuter avec vous pour l'émission. Ouais, mot de la fin, na ya koyebisa yo merci. Merci beaucoup. Invitation na yo. Merci aussi na batutu balandi biso. Je ne pense pas que ba propos tolobi ya eza diffamatoire, parce que balobaki so tala tolobi ba propos ya diffamation, bako porter biso plainte, mais je ne pense pas que na émission oyo tokozala. Les plaintes ezolanda o te na sima émission plainte. Bon, mani, qu'est-ce que malheureusement mbongo akoportela motu plainte et servir na babila? Olobi nini? Nabi koporter plainte ezalaka ba 10 dollars, ba 20 dollars, eza ebela babula bombe, eza perte ya métier. Donc par là je veux dire que Manike akoporter plainte parce que mbongo wana, mbongo wana ekoservir ye na métier na ye. Tout ça, ce sont des injures. C'est un peu ça. Et puis merci, mon numéro, c'est +243 90 69 092 17, +243 90 69 092 17. Tamsu bato bakolukanga, bayelanga convocation, numéro yango wana. Et puis navandaka na Kitambo, avenue Bandundu numéro 5. Opesi adresse na numéro. Okiteli Velodrome mpo boya mwa mbango Velodrome boye wana, botikeli nga convocation, esali. Et voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, qui finit bien. Il était là notre invité de longue jambe, autrement dit mon colonel Moko o avanda na Manick de John plus de 10 ans. Donc, ayebi est très bien. Tant admissible à propos, ça n'engage que lui. Si vous avez aimé cette émission, un grand merci à notre équipe pour être en compagnie. Merci beaucoup à vous, Amos Mbayo, en collaboration avec Stani Ushia. Merci. Ouais, pour mosala kitoko derrière la caméra. Merci à Whisky Ushia, azalaki wana na assistance ya montage pe ya réalisation. Merci à Kenny Piana Pito pour la confiance. Nous sommes là toujours pour travailler. Et je dis un grand merci à tous les gens qui est là pour soutenir cette émission. Là, je vois mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple à Souvedo. Bientôt là, inauguration, ce croisement Wouleri, avenue de l'hôpital, en diagonale ya Mwasuma, pembeni ya Congo Bwana Boya wana le 23 inauguration ya boutique d'habillement exemple à suivre. Boya na boutique eza mix, badame bayaka wana, bamessieurs bayaka wana. Donc bobeta tour wana le 23 septembre, bokozala jamais dessus. Merci aussi à vous, mon vieux à Mpo Kasanji, Apo Kasanji, merci pour votre soutien. Merci aussi à vous, Evariste Abdallah Kotalanga depuis États-Unis. TH Titengi, merci pour votre soutien. On se retrouve à la prochaine fois d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Fimbu na Fimbu News. Au revoir et à la prochaine. Alda. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndo ya. Nathalie Makope. Alda. Merci, Ebeta. Fally azo. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.